Alléluia, ba mama. Peut-être nanu boyoka nanu Roboami te. Roboami azali mwana ya Salomon. Salomon mwana ya roi David. Toyebi ke libota ya David ye moko nanu azalaki catastrophique. Toyena mwana na ye Salomon catastrophique. Bien aimé. Ata catastrophique ezalaki bazalaki baponami ekolo wana to libota wana bazalaki baponami na mboka Israel. Esengelaki libota wana ezala sacré na misu ya Nzambe pona musala ya Nzambe. Toyokaki na lisolo ya Aaron esengelaki akamba bana na ye. Aaron esengelaki misala na ye ekita pe na descenda na ye. Awa pe David ezalaki pe ndenge moko. Misala ya David tanke David azalaki moponami. Malgré catastrophique na ye, David azalaki moponami ba mama. Na koponama ya David misala oyo asalaki, memi misala pe mwana na ye Salomo asalaki, memi misala pe Roboame mwana ya Salomo asalaki. Alléluia ba mama. Awa tozali komona lelo temi na biso ezali catastrophe ya descenda ya David. Hallelujah. Catastrophe ya descenda ya David, désobéissance ya descenda ya David. Désobéissance ya génération ya David. Bien-aimé, nzete badresaka yango tango ezali muke. Nzete tango ezali kokola, ozali komona tiango na po ya fleur. Fleur ezali kotengama, okosala nini, okobanda kwa adresango. Ndenge tomonaka ba mama ba oyo bayebi mboka, ba oyo balonaka madesu, memi awa pe na poto. Tomonaka yango na ba jardin ya bamindele, esika basalaka bilanga, okendo kuta, nzete wana po etengama te, bakamati mwa nzete ya muke, ba protege yango pona ezala ya kotelema. Alléluia ba mama. Mais awa libota ya David ezalaki ezui. Bien aimé. Lelo na kobaze na lisolo ya David ndambu ya Salomon ndambu pe ya Roboame mwana ya Salomon. Tozomona ebonga oyo ezalaki toujours na descenda ya David. David tango anva akufa alingaki atongela Nzambe ndako ya mabonza bien aimé. Pona comportement ya David oyo biso toyebi, malgré David azalaki moponami, mazalaki dini ya kotonga temple ya Nzambe te. Peut-être yo na ngai pe lelo tozo sambela, tozo comprendre bu Nzambe te. Bien aimé tango tolobaka tokokota lola, eske misala oya biso na se ya moi ezali malamu. Alléluia. Bien aimé, Bible ezali koloba mutazangi lisumu na se ya moi azali te. Tango yo zali koloba ke ngai na kokota lola na détermination ya yo moko na kokota lola. Point d'interrogation. Toyebite David akota lola. Toyebite Salomon akota lola. Tanke bazalaki baponami bien aimé. Tomitsela ka point d'interrogation te. Totiaka pe point ya suka te pona bomo na biso. Tozala na virgule bien aimé. Ozali kosambela Nzambe, ozali kondimela Nzambe, mebo mutu na biso ezali kaka kolanda biso, ezali kaka kokweisa biso bien aimé. Awa lisolo ezali ke, haleluya, fale sikoyo Roboame azwa ebonga ya tata na ye Salomon. Wana Davidi akufi bien aimé. Davidi tango akufaki atikaki matériel, atikaki message, atikaki misala oyo Salomo, atikaki biloko oyo Salomo akokaki kotongela ndako ya mabonza. Bien aimé, ndako ya mabonza ezali nini? Nalobaki lisolo oyo avant-hier na lini ya Maranatha na 22h. Lisolo oyo ya temple ya mabonza bien aimé. Temple ezali Jésus-Christ ye moko. Alléluia. Bien aimé, temple ezali Jésus-Christ ye moko.
mutu moko te akokende na église Jésus azali te akei na église. Eske na église kuna okei kosambela nini? Bien aimé, ntango tokendaka na salle de fête tolobaka te ke toke église, mais tolobaka ke toke fête. Alléluia ba mama. Na sali de feti mutu te alobaka ke tofukama tosambela nzambe. Biso nyonso tozalaka na kolia, na komela, na kobina, kosepelisa bato basali feti, kosepelisa bamarie. Bien aimé, mais awa tozali koloba likambo ya temple ya Salomo oyo ye atongaki, malgré buzoba oyo tata na ye David esalamaki, oyo ye asalaki. Mais awa tozomona David pa azalaki na basi ebele, azalaki pe na bana ebele. David asalaki 40 ans na pouvoir na Israël. Kaka David wana bien aimé, mwasi oyo ya botaki na ye mwana oyo ya bilakeli mabe oyo akufaka na mwasi ya soda na ye. Eza kaka mwasi wana kaka mutu abotaki Salomo mwana ya promesse. Alléluia ba mama. O musali na nzambe asali ekobo, o musali na nzambe akuei, o musali na nzambe bobandi kotonga musali na nzambe. Bien aimé, musali na nzambe wana matu Samuel bien aimé, boyebi ndenge ase komunikaka na nzambe te, ayebi ndenge afuka milaka nzambe te. Bien aimé, nazo exemple ya matu Samuel pona nini? Tango nyonso matu Samuel akufelaka, tango nyonso matu Samuel azwaka problemi. Bien aimé, mukili mubimbe telemaka. Peut-être ngai moko pe na telemaka, mais tokeba na basali na nzambe. Ezali na verset ezali koloba musali na nzambe ata akwei mbala sambo, aza na communion na Saint-Esprit, aza na communion na nzambe. Nzambe akotelamisa ye, loba nde ye moko atikala par terre. Alléluia ba mama. Bien aimé, awa totangi makomi tozomona lolendo ya Roboame mwana ya Salomo. Roboame tango Salomo akufi, bien aimé, na Israël babana kosalaka 40 ans. Siffle 40, bien aimé, yangwana tomonaki na 2020. Alléluia ba mama. Amen. Tomonaki siffle 40 esalaki musala nini na 2020. Tosala nano boye, tozui 20, totie plus 20. Ba mama égale combien? Gloire à l'Éternel. Yangwana bomonaki mokili eninganaki pour être siffle 40. Eza siffle ya bana Israël. Eza siffle ya parole. Eza siffle ya liloba ya nzambe. Eza siffle ya Biblia. Yango tozomona tango epesaki egali 40 na 2020. Hallelujah. Catastrophe kotaki na mukili. Mukili mubimbe bujaki bien aimé. Mukili mubimbe lelaki bien aimé. Toleki David basi bele. Toyena Salomo bien aimé ndenge moko. Hallelujah. Tango mwana ya tango Salomo alingaki vraiment se concentrer tango yaki comprendre. Bible lobi na 2 Chroniques 1 verset 10, Salomo asengaki sagesse. 2 Chroniques 1 à 10. Asengaki sagesse bien aimé. Alobi ke vi oyo nga nazali komene zali nini? Bibana mili basi koloba te. Donc alandaki nzela ya kindumba ya David. Alléluia. Awa tozomona Roboame tango banganga nzambe bazalaki kopesa ye toli, alingaki toli ya banganga nzambe te, ake mbangu epa ya baninga na ye oyo banai kokende na bango disco. Na yebite na tango wana disco ezalaka puete nyonso ezosala malelo ebandi lelo te, ebanda na ebandeli bien aimé.
mutu na mutu azalaka na pase na ye, mutu na mutu azalaka na generation na ye. Ndenge toza boye biso nyonso, mutu na mutu azali na generation na ye bien-aimé. Peut-être na kati ya groupe toza misatu toza generation moko, kuna baza mibale baza generation moko. Nakoki koloba te ke bana 60 toza kaka biso moko, to bana ya 50 baza kaka mutu moko, to bana 40 baza kaka mutu moko. Bien-aimé, ata mibale misatu na esika boko kuta na mokili esala mabongo. Alleluya. Ake mbangu na baninga na ye balobi, tala ba mikolo yo lisusu bazanga makanisi. Eske bango bakokoka ngai na niveau yo ya likolo ngai nazali. Yo katoli bazali koya nango, bazolo bananga na kitisa kilo. Eske kilo nini ngai na kokitisa? Alleluya ba mama. Aye na baninga na ye bien-aimé, mena tango yo mbele toke na internet. Internet ekata kama kambo. Demo avandi na internet. Demo avandi na YouTube bien-aimé. Demo avandi na internet, avandi na telefone. Na tango oyo soki ezalaki tango ya Roboame, alingaki akende kaka mbala moko na YouTube, akepesa message. Alleluya ba mama. Baninga na ye balobi na ye me ya solo bambuta muntu balobi lembisa. Elakisi ke bafimbu oyo tata na yo abandaki kopesa biso, kilo oyo tata na biso abandaki kopesa biso, yango bango balobi ke lembisa. Pasi wana tomona ke pa ya tata na yo, tolingi lisusu komona ngo te bien-aimé. Pasi bamona ke ezalaki lolenge nini na kotonga temple ya Nzambe, toyebi yango soki ozali na batravailleur okofere souffrir bango na se ya moi. Ata kopo na yo ya mai, ata papier kwei, mwana musala oyo azolamba na kizini bien-aimé, fwa bima ya na salon, aya kolokota papier wana yo kweisi. Alleluya ba mama. Amen. Ye alobi ke bino bozali koloba na ngai ke ngai na kitisa kilo, ngai na kanisa ikutu bino bokosunga ngai, tozala na masano. Siko bino pe bozali koyebisa ngai ke nalembisa kilo, tata na ngai atiaki bino mikumba ya kilo na mapeka, kasi ngai nakotia bino mikumba ya kilo koleka tata na ngai. Alleluya ba mama. Tozomona bien-aimé quand même yata Salomo abandaki kotongisa bango temple, ezalaki malamu batonga temple ya mabonza, me awa Roboama aye koyebisa bango nini? Soki tata na bango apesaki bango mbuma ya kolia, me ya kopesa bango nyoka bien-aimé. Alleluya. Amen. Bien-aimé, tote ya bana liloba na Nzambe, toloba na bana na biso babanga Nzambe, awa desanda, haleluya, ndenge ye moko abandaki ne bandeli David, abandaki kobanga nanu Nzambe te, malgré azalaki moponami, yesi ko na Salomo oyo azalaki moponami bien-aimé, abangaki Nzambe te, asalaki b'importe quoi, mais gloire à l'Éternel, na 2 Chroniques 1, dize ayaki comprendre que non musalanga nazo sala ekosala ngai eloko te na 1 Chronique na 1 Ecclésiaste 1 bien-aimé Bible ezali koloba na verset 1 2 alobi vanité de vanité tout est vanité pamba kaka ezali pamba nyonso ngai nazali kosala esengeli nakende mbango epai ya Nzambe tata ngai nakende kosenga ye sagesse. Alleluya ba mama. Nde tozomona na mukanda 2 Chroniques 1:10 Salomo akendaki mbangu kosenga sagesse, amonaki ke libota ya Israele ezokufa, ngai eloko nazali kosala ezali kopesa Nzambe lokumu te. Reconnaissance bien-aimé, soko lingo yamba Yesu Masiya zala reconnaissant, soko bandi kotika bamiedi wana mike oyo etungisaka yo ndoko kakopusa na liboso na Nzambe. Alleluya ba mama. Salomo azalaki na 1000 bana, David azalaki na 3000 bana bien-aimé. Ba oyo abotaki na Hebro, ba oyo abotaki na Hébreu, ba misusu bayebani te bien-aimé. Haleluya.
me ye moko Roboam ntango azali koloba ke ole ngai napesa bino kilo, ngai nakopesa bino fimbo mpe nakopesa bino nyoka. Alleluya bamama. Wana siko Roboam vema azongisaki bana Israele na Egypte. Bazalaki na mfere bien-aimé. Hallelujah. Roboam asalaki pe lokola koko na ye pe papa na ye. Asalaki ndenge moko. 2 Chroniques 11, 18, 23. Salomo, David, Roboam bazalaki na basi ebele. Héritage ya David oyo atikilaki bana na ye na bakoko na ye na bakokolo ezalaki bien-aimé ekobo. Alléluia. Maman Marie, s'il vous plaît, maman, kanga étoile. Maman, kanga étoile, s'il vous plaît, maman. Merci beaucoup. Que Dieu te pambole. Mutu azali motema na ngai wana nde roi David bien-aimé. Nzambe azali ko reconnaître David ke azali motema na ye. Bien-aimé, soki totali roi David oyo tozali komona azali memi na généalogie ya Jésus-Christ. Azali koko ya Jésus-Christ. Yangwana tomonaka na version mususu babengi ye David mwana na Nzambe. Pe kote mususu babengi Nzambe mwana ya David. Alléluia bien-aimé. Amen. Malobo na lobi ba mama bokokuta ngo na Matthieu 1. Bokende kokuta généalogie ya Jésus. Bokokuta descendant ya Jésus. Ebandi na Abraham bien-aimé. Eye na David. 3e génération ezali ye moko Jésus-Christ. Tokende kokuta ba Riti kuna, tokende kokuta ba Tamara, tokende kokuta Joseph oyo abotaki Jésus, pe tokende kokuta Marie mama ya Yesu. Tokende kokuta ba Jise oyo abotaki David. Tokende kokuta ba Obedi ba oyo babotamaki na Riti. Alléluia. Amen. Libota na Yesu ezalaki libota ya catastrophique. Na kati ya catastrophique bien-aimé ezali kotalisa biso ke biso pe na tango tokweyaka esengeli totelema. Lobi totika héritage ya kindumba te na bana na biso, me lobi totika vie éternelle. Totika matériel ya musala. Ndenge David atikaki matériel ya musala bien-aimé. Matériel ya musala ezolakisa biso mema mwana na losambo, lakisa mwana ndako ya Nzambe, lakisa mwana temple ya Nzambe, lakisa mwana ekuluzu ya Yesu Masia. Loba na mwana na yo meme ekuluzu kokata yango te, ameme ekuluzu kino na suka bien-aimé. Soki yo zali kobika ba haleluya, kotika teke libota na yo, to descenda na yo ekweya. Haleluya. Bible ezali koloba tanke Roboam alandaki pe catastrophique ya David na Salomon. Azalaki na basi 18. Bien-aimé, na bunzoto boye. Basi 18. Oko gere bango ndenge nini. Ngai na yebi na mboka na biso awa Bible lobike Roboam azalaki alleluia na bamakangu 60. Bakukubini oto benga soki kukubini soki pe krukubini na yeba pe koloba mwango bien te. Bakukubini bien-aimé. Concubine. Bakokibine ya Roboam bazalaki 60. Basi oya tiaki na ndaku bazalaki 18. 60 na libanda. Bien-aimé. Na yebi pete ke 18 oyo bazalaki mutu na ndaku na ye, mutu na vili na ye. Na yebi te bakukubini oyo bazalaki mutu na mboka na ye, to bazalaki kaka na kati ya lisanga ya bana na Nzambe. Na yebi te basi oyo bazalaki kaka na kati ya lisanga na Nzambe, bazalaki na etonga ya Nzambe, to bazalaki wapi bien-aimé. Alléluia. Amen.
basi oyo bazali kolanda Salomo eza kaka ndenge moko na bato bamelaka masanga mela kolangwa te. Eza pe ndenge moko ke bota kotika te. Zala na yo bibota bota po ete lobi okende kopresente bana na lola. Bien aimé, na lola bana bazali te. Na bota te, na lola bana bazali te. Bible ezali koloba na biso na mukanda na Matthieu, nini ekosala mangai na weli la bokonzi ya likolo po ete lobi na zanga lola. Na weli la bokonzi ya mukili oyo bien aimé po ete mukolo na lobi na zanga lola. Na zanga kaka lola pona bana. Alléluia ba mama. Batate bele soki amoni kabotika bana misato na ndako mwasi azobota lisusu te. Neti system ya awa na poto abimi libanda. Bien aimé, obimi libanda pona nini? Mususu mobali abotaka te na ndako aperifera bima libanda akendo mema lisumu ya balisumu na nko. Biblia elobi lisumu anko nzamba alimbisaka ngo te. Okende kozwa pe mwana wana na libanda bien aimé, okebota mwana kizengi, okebota mwana ba problème, po etazali mwana ya malédiction. Alléluia ba mama. Babilinga bien aimé 60 basi, 18 basi. 60 bakukubini. Bien aimé, est-ce que basi oyo oyebi ta ya dame na bango? Soko coucher déjà na 3 basi na 4 basi, oyebi ta ya basi eta na bango, oyebi semence oyo bakotika na nzoto na yo? Toloba kaka ndoki ya bomi, me mutu po asalaka makambo aboye, azape mutamisala mabe. Alléluia ba mama. Amen. Aza muta misala mabe. Bible ezali koloba bana ya mibali ya Roboame bazalaki 28. Ebele ya batata bakoma kobuaka bana na sud, babuaki bana na este, babuaki bana na nord, babuaki bana na weste. Bana wana bamibokolaka bango moko eza bana bakomi bakuluna. Alléluia ba mama. Amen. Est-ce que David azalaki na contrôle ya bana na basi? Est-ce que Salomon azalaki na contrôle ya bana na basi? Roboam, est-ce que azalaki na contrôle ya basi na bana? 28 bana kokende na bango wapi bien aimé? Kaka ndenga azalaki na basi 18 nde abotaki bana mibali 28. Balobi ke bana ya basi bazalaki 60 bien aimé. Hey! Soki na moya lelo Roboam alingaki anginde. Mwana wana azwi libala. Ayeli ye groupe électronique. Wana kuna azwi libala. Ayeli ye groupe électronique. Tango mususu ba groupe électronique oyo alingaki azwaka na bana basi. Yango pa alingaki azongisa bana na ye ya mibali tango balingaki babala. Alléluia ba mama. Amen. Gloire à Dieu parce que Roboam etango amonaki kakomi na suka, akomi ya kokufa, azwaki mwana na ye Abia. Abia wana bien aimé abotaki ye na tata mwasi na ye. Mwana ya nandeko na ye pardon. Je pense que yaya ya Salomo mutabotaki mwana oyo Roboam lisusu abotaki na ye Abia. Tala catastrophique contre catastrophique ba mama. Abia wana akomisaki ye chef ya bana na ye. Akomisi ye chef ya bana na ye bien aimé. Na tango akomisaki ye chef ya bana na ye, eza kaka ye kaka pe mutatikilaki pouvoir. Po ete ye pe lisu Roboam asalaki 40 ans kotambusa Israël. Memi na catastrophique wana bien aimé. Alobaki na bango nini esika moko vema elekeli ngai. Ba mama. Je pense nazoyeba lisusu te zela. Je pense na verset 11. Natanga ngo nano. Tata na ngai atiaki bino mikumba ya kilo na mapeka kasi ngai
nakotia bino mikumba ya kilo koleka tata na ngai. Azalaki kobeta bino fimbu kasi ngai nakobanda kobeta bino fimbu oyo ezali na banzube bibende. Esika yango te. Esika azali koloba soki singa ya luketu ya munene, soki singa ya nini, oyo wana azali koloba na moni yango lisusu te ba mama. Yango oyo na dizi. Bo eskizenga. Bilenge oyo balobaki esika moko na ye, bakolaki esika moko na ye. Balobi. Bango balobaki tata na yo amonisaki biso pasi mingi kasi yo lembisa kilo ya mikumba na biso. Bongo yo ozongiseli bango boye. Musapi na ngai ya muke eleki luketu ya tata na ngai. Amen ba mama. Donc musapi ya tata ya Roboame, musapi ya Salomo eleki luketu ya ye Roboame na munene. Azalaki vraiment catastrophique ba mama. Na yango ba mama awa bazoloba na biso na tango tozali kosala musala ya Nzambe sengeli tomikitisa. Tomikitisa ba mama lolendo te. Esika nyonso ozali mikitisa. Ozala na kati ya ndako na yo mikitisa. Liboso ya bana na yo mikitisa. Liboso ya mobali mikitisa ba mama. Esika nyonso yo ozali na bala baniati yo. Eske ba mama si baniata bino na bisi. Baniati yo vema. Ozotala vema mutu aniati yo olobi pe loko te. Ye moko amibendili kaka likolo na malembe. Alleluia ba mama. Amen. Roboame amimonaki ke yende mutasukisaki. Esika bakundaki Davidi, ne esika bakundaki Salomo, ne esika oyo bakundaki Roboame. Ezalaki esika moko bien aimé. Lelo soki Nzambe asali yo grâce osala musala na Nzambe. Kita, tika lolendo. Salomo akitaki, me Roboame ati akufaki, atikalaki kokita te bien aimé. Gloire à Dieu, mwana na ye Abia. Tango ayaki kozwa musala ya Nzambe, Bible elobi soki to continue yango, tokende komona esika Abia na koma chapitre wana te. Esika Abia azwaki musala na Nzambe, libota Israele sepelaki, weta tiaki bango kimia, koleka koko na bango David, koleka Salomo na Roboame. Nzamba lola apambola biso na pesi parole pa ya mama Kisi, atonda malongi na biso ke notre Dieu soit loué. Nakozala pe na suka mama Kisi obondela po na ngai donc nzoto eza na bolembo moko incroyable. Nazaka lokola mutalia kate, lokola mutalala kate, po naza vraiment na problème ya pongi. Nzamba lola pambola biso. Mama, à toi la parole. Amen. Tobondele Nzambe. Yahweh totondi yo, tokumisi yo Nzambe. Tonetoli yo po tozali malamu. Totondi tokumisi yo Nzambe po tozali incomparable. Nzambe moko taza na bolingo lokola yo papa. Bolingo na yo ezali komona na kati na biso mokolo na mokolo. Soki lelo tosangani awa pona koya kotonda yo, kotombola kombo na yo. Pe koyoka yo Nzambe koloba na biso kati na mokanda ya chronique. Lolengo saleli mosali na yo, instrument de choix na yo, oyo leksilaka mai na bomoi pona kopesa na bapate na yo. Nzambe na bomoi tolobi merci. Totondi yo Nzambe. Mingi baza na posa ya komela mai oyo. Mingi baza na posa ya kolia lipa oyo. Kasi bazangi nani ya komemela bango yango. Bazangi nani ya kopesa bango yango. Kasi papa opesi biso yango na tongo na lelo. Totondi na koyoka histoire ya Jeroboas na ya David. Nzambe na ya Salomo. Descenda ya David. Totondi
nzambe nani akosimba we na yo nani akosimba mosali na yo yo pona upakula mafuta soki yo lobi na biso ete l'homme selon mon cœur eza nde David nani akosimba David nani akolakisa mosape pa David oyo aza l'homme selon motema na yo nzambe papa totondi yo tokumisi yo na oyo ozali kolakisa biso na oyo ya malamu biso po tozwa oyo tomonaki na David ya malamu po tolanda oyo tomonaki na Salomon po tozwa na mokili mobimba moto moko te asenga boyebi epai na yo nzambe biso nyonso soki toza na kosenga toyaka kosenga mbongo toyaka kosenga bakamio toyaka kosenga bandako toyaka kosenga mbongo tozala bamvwando tonginda tozala kimia moto moko te azala na sagesse lokola Salomon otuni ye na pesa yo nini soki na nga Marie na koloba nzambe pesa nga bozwi nyonso mokili nakoma riche kasi Salomon alobi pesa nga boyebi pesa nga mayele mpona koka kokamba kokonza libota oyo ya Israeli nzambe otunaki ye kaka osengi mayele osengi su biloko mosusu te meme nzambe elekelaki ye na komona Salomo kosenga nzambe kaka mayele asengaki bakamio te asengaki bakamio de luxe te ya bapresident asengaki te ke kitiselanga ndambo bokonzi na yo mpo bato bamonanga mpe naza mokonzi koleka kasi alobi kaka na nzambe pesanga mayele pesanga boyebi mpona yeba kokamba libota oyo ya Israeli nzambe omonaki ya motuya na bomoi ya Solomon nango exemple oyo biso tokoki kolanda tosengaka ntango nyonso boyebi mayele ya maloba na yo boyebi mayele ya kovivre na mokili yo po tolonga papa po toyebi ntango tozosenga boyebi mayele ya maloba na yo ya mosala na yo nyonso oyo etikali na nsima papa okokokisila biso yango po moto ya mayele ya boyebi akozala pauvre te akokufa nzala te akotambola bolumbu te yango papa merci na liloba talo opesi biso na tongo na lelo na nzela mowumbu na yo kanisela mowumbu na yo nzambe bamosali oyo asalaka oyo aza na sante malamu mosali oyo asalaka oyo aza na nzoto kolongono moto azobela lali na mbeto aza su na pema makasi ya kosala te nzambe akoki kobondela kutu mpe ntango molai te nzambe pesa kimia na mosali na yo